Capage TV. Capage TV. Lelo nazali na esengo te Kapashi. Mpo na nini? Napesa kaka bato nyonso mbote. Monze ya loyembo bakangi ye na corona. Tika boye. Moto akoyembela mobikisi nde nani? Wera, Fally, Héritier, JB, to mpe Desimbwesi. Lesi. Lesi. Na libota na yo kaka yo moto ozosala boye. Roger namoni ye na biloko wana te. Rosa namoni ye nango te. Tya nanu na se. Tya nanu na se. Kobetisa bana ya tata mingi mabaku te. Yaka kosala analyse ya makomi. Toboyi te ozali mutu. Kasi ezali na makambo mosusu okoki koloba mosusu mpe okoki koloba te. Bapro bakokaka yango te. Bapro bazalaka motema malamu. Bapro yango banani yango mobikisi? Banzeli ya diaspora. Bakokaka stema ete. Na bakanga dadi. Bango bakokaka te. Kasi baloko. Ata ozali na na aspect lokola JDT, elobeli eloko te. Kanyaka. Amela. Amela. Alia ngulu akapela, alia mbisi na shaba. Wana nde oza boga. Pe mingi bakoma ba faux système. Ya ndeni. 3 bords, 4 bords. Akolia ngulu no, akomela yo moko. Ekokoma oyo akoseli calendrier na ye makambo. Oh, tika boye. Oh, ezali faux date. Tata na nga akufa na date oyo. Date oyo nabungisa bandeko na ngai. Soki tembe tala nde na encercle yango. Baza na stratégie, hein? Ensemble, protégeons-nous les uns les autres pour garantir la sécurité de tous et lutter contre la propagation du virus. Respectez les gestes barrières autant que possible. Mopepo ya mabe euti wapi Nzambe ekotia na mokili déséquilibre pe na mawa ezonyokola ezoboma ezoyoka mawa te kombo na ye coronavirus kombo na ye covid-19 aza meurtrier aza mabe sans pitié pe invisible tozala ekenge l'ennemi invisible est partout tosala attention tomibatela bandeko respectons les règles sanitaires respectons les consignes sanitaires pour éviter la propagation pour assurer l'hygiène des mains pour se protéger et protéger les autres respectons les consignes sanitaires pour éviter les projections ezonyokola ezoboma ezoyoka mawa te mieux vaut prévenir que guérir koluka te le pire ekomela yo matoi mangongi ekufela bato ebele tosala ndenge balobi totosa ndenge balobi tosala ndenge balobi tosala ndenge balobi totosa ndenge balobi tosala ndenge balobi tosala Capage Télévision. En tout cas, nakoseka, nakoseka mpo na bike bino mpo boseka, bosepela mpena makasi mpo wenge ezalaka ndenge ezalaka. En tout cas, merci na baoyo nyonso baoyamba Capage Télévision. Nde kaka nalobaki ke bino moko bando ozongisa ba invité na nga mpo na osentir mpena ke ba invité bakozonga, bakozonga, bakoyaya. Merci na baoyo nyonso bazo soutenir biso mosika pembeni. En tout cas, tozalaka même moral. Et ya motu eza Nzambe nde azobatela biso parce que eza Nzambe ya maître ya temps pe ya circonstance. Mes condoléances na bato nyonso bazokufela na poto, malili eza corona ezonga lisusu, toyebi te eutela wapi. En tout cas, Nzambe alimbisa biso pe ayokela biso mawa po niveau ezosilisa bato, toza ata na idée te, mais en tout cas bato bazosila. Merci pour na gaieté oyo Capage Télévision epesa bino ata ya quelques minutes, ata ya 2 minutes, mais bozosepela en tout cas na ba divertissement na biso na Capage Télévision. En tout cas, merci na bino nyonso. Mobikisi, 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 mobikisi. Lelo nazali na esengo te Kapashi. Mpo na nini? Napesa kaka bato nyonso mbote. Monze ya loyembo bakangi ye na corona. Tika boye. Moto akoyembela mobikisi nde nani? Wera, Fally, Héritier, JB, to mpe Desi Mbwesi. Monze ya loyembo bakangi ye na corona. Mawa hein? Yango aye te lelo. Alobi na nga mobikisi. Yo ozali mwana ya tata, leki ya yaya. Simba nga kaka tokende pa Kapashi nalobi yo. Hey. Olingi batya nga quarantaine epa Muyembe? Natiki ye kuna. Vraiment. Ata tata mpe atye en quarantaine. Kasi esengeli mpenza komibatela. Makasi. Bomibatela, bomoni ngai na Cynthia te. Songa distance. Ye mosika, nga mpe mosika. Nazali koloba na pasi na ntima. Vraiment. Tata alobi akobikisa nyonso. Kasi corona malembe malembe azolukela ngo lobiko. Bino bomibatela nani? Vraiment. En tout cas, merci Mobikisi na sûr que bato nyonso ya Kapash Télévision bazo sepela et puis bazo répondre bien na numéro tozocha awa. Koloba nini po lobi nga moko bakanga nga na 40 barrières po embouteillage na couvre-feu ezo continuer kaka. Tala. Bato matoi mangongi bazaka na nzela hein. Misusu pe ezali matoi mangongi te. Bambouteillage ezali kosala bato mosusu bakoma retard bisika bango bazalaka. Nyonso te nde bazali kosala na nko. Si, si. Balobaki 21h, oui. Esengeli moto nyonso azala na ndako. Yo moto otelemi na barrière. Oyo yo otelemisi aza monguna na yo te. Aza monguna na yo te. Kolula tchaku te, koleka ye. Mingi baluli tchaku. Makasi. Mingi namoni nga moko. Baluli tchaku makasi. Nakoseli moto makambo te. Soki tchaku eza te. Okolala wana. Tala vraiment. Naobaki nakomonana na Kasongo, nakosolola na ya yokaka nga. Te mobikisi fo mona ye. Nakomonana na ya yokaka ngai. Nakoloba na ye tala. Mingi balingi babebisa mibeko yo opesi. Vraiment. Tchaku ekosala nini? Ndeka batu. Oh, soki tchaku eza te okoleka te. Makasi, nga lobi napesi ata 18 tchaku. Eh! Ah! Kapashi. Bala liboso na Wani ezali moko na zomi na ngai. Makasi, ata 18 tchaku na nzela. Bongo ezali mpenza malamu te. Boyoka oyo bakonzi na bino bazali koloba. Botika koyokisa ekolo soni. Tango oyo okangi moto, soki a se présenter, otali na misusu kutu bazotala ta mikanda te. Baza na ntina nango te. Mikanda ezali tchaku. Tala siko, tchaku fois nombre de Kinois. Ça donne combien de tchaku? Bazolia tchaku makasi. Tala, likelemba na bino, boprofite na couvre-feu te. Boprofite na couvre-feu te. Basali couvre-feu, balobi couvre-feu ezala mpo na sentiment te. Vraiment. Mobikisi namoni oyo mati mwa moke to te, nazali nga naza na kanda. Nde naza boye lelo na ye na esengo te, Kapashi. Mwana Nzambe pasi lika. Tala. Na suta na pembe. Yo moni mwana ya tata nani? Changa musapi na lisu ti. Changa musapi na lisu. Tala Kapashi. Oyebi eza na biloko mosusu soki nazoloba ngo, nazoyoka mpenza biloko nyonso ya nzoto ezali koninga na ngai. C'est que balio pe déjà tchaku. Ebele. Ebele. Nga balinga na ba aigle. Ah! Eh, surtout soki ba oyo mobikisi, eh, mwana ya tata biloko ya bango, pesa cuivre, pesa cobalt, pe, on dirait nga est ya Congo, tala. En tout cas, misusu baluli libandi ya monsieur Franklin. Makasi. Bakati pe montant. Ah! Eh? Avant le kata. Lobi na lapi. Deux, deux, trois, ça, non, émission, il faut la carte avant. Tala. Yebela. Makasi. Kolinga kutu 20 heures ebetelo ate. Komeka te. Mobiki. Zela nyonso embouteillage. Makasi. Okende boye embouteillage. Mutu nyonso aolinga kaka zonga. Tika. Mobikisi. Motu eza boye. Ndenge nini lisolo ya baloko Na bapro. Na bapro. Na bainternational. Ah, Kapashi. Nabengaka yo Kapashul. Ndenge tata abengaki na paradiso Kapashul. Okoka kaka ebisi bamwanzi tala. Bajournaliste wana nyonso bazela nanu, pambola nanu mwana wana Kapashul. Wana nga na bino tata, bango nyonso bana na yabi te, naboyi te. Kasi bapambola nanu Kapashul. Vraiment. Lisolo ya baloko na bapro. Somo. Tala. Misusu balobi loko abonga na CHAN. Professionnel abonga na Ligue des Champions, abonga na Europa League, abonga na Bundesliga. Esika ba Messi. Esika ya ba Cristiano Ronaldo, esika ya ba Chancel Mbemba. Esika ya ba Dieu merci Mbokani. Kasi baloko bango kaka CHAN. Nzoka ezalaki nango ya bajogo te. Ah. Oh. Ke baloko pa kobimisa makambo, eh. Nayoki bayaya. Nayoki bayaya bazoloba. Eh. Tor, esengeli kobendaka ben. Benda beauté. Eh. Fiba mbebo makasi. Bapro bakokaka yango te. Eh, bapro bakokaka yango te. Stemai. Soki oleki na TV, ate ya mudungu, lakisa, bapro bakokaka yango te. Ah. Bapro bazalaka motema malamu. Bapro yango banani yango mobikisi? Banzeli ya diaspora. Bakokaka Stemai te. Na bakanga dadi. Bango bakokaka te. Kasi baloko. Ate ozali na na aspect lokola JDT, elobeli eloko te. Kanyaka. Amela. Amela. Aliangulo akapela, aliambisi na shaba. Wa baloko. Wana nde oza boga. E tala. Loko. Tala ya tala kaboti kaka awa na libenga. Ok, ba pronde. Benda kaka. Pro yo benda na kaka. Oyo etikali ye moko. Ah. 10 chiffres yo, 8 chiffres yo, 9 chiffres yo. Baloko bango sa eloko te. Moni baloko. Ata bakangi bino na nini? Baloko bango ba s'inspira na bendele wana oyo esimbaki drapeau ya Zaïre. Badiembela kaka wana. Ah. Eloko balobaka eloko Mobutu atikela biso. Ah, héritage. Ata ozali na na beauté, ata matama ekota kolokola Cynthia Kapashi. Akei nango wapi? Akoloba e nakolia beauté. Mpona nini? Baloko mingi basalaka te. Ah, eh. Nzoka bapro okobenga ye ngonga mosusu alobi e naza na kayu kata. Ah. Nazokata mokongo awa na kayu. Bazalaka na tan te, avanda na coin, abeta masolo tala Cynthia Kapashi. Eloko wana alataki, est-ce que elatamaka bango bazalaka bongo te? Kosi te, yango pena. Bango bazalaka na bango bongo te. Okutana na loko? Nga? Ndese ya mokili oyo. Ba décevoir ngai mingi. Ah, okomi na ba Nayaki na valise bongo natikala boye mpona banani. Yokanisi ngai nazanga veste. Ah. To mobikisi ndaza nga nakozanga nini? Yo ozala nyonso te. E ba collection kutu ya 2030 oyo ata moto moko aza nango te, nga naza nango etikala awa mpona baloko. Loko azwaka nyonso. Loko akotika yo Bokasa. Oyebi Bokasa? Tuna lisolo, bakoyebisa yo. Bokasa. Président wana atikalaka ndenge nini? Mundele azwaka ye nyonso. Bokasa. Yango moni batikela bino ngo na zando. Zando Bokasa. Bokasa. Lokwa kotika o Bokasa. Maboko pamba. Kasi pro akoki kobenda yo. Yo nzamba ba pro. Ngai nasangisaka bato nyonso mokili. Ngai nazali conseiller ya ba pro. Ah. Bango nyonso Baloko babenga na ngai. Na yo po simba flambeau. Ah. Lokola bango. Balobi ye alati robe akopesa nga nini? Azanga poche. Azanga nini? Nzoka bayebi te mobikisi akoki kozanga nyonso kasi ngeli ngeli ezangaka te. Bilengi ya ngeli ngeli. Diamant etelema te. Ah. Ou cuivre. Ekotelema te. Manganèse. Etelema jamais. Etelema jamais. Eza na elengi moko te ekokokana na yango okoloba na ngai ya nini? Mobikisi tolongwe na tu place wana. Mikolo oyo ba pasteur bazokisa biso soni makasi. Likambo ya bato ya catholique na ya protestant, moto epeli makasi. Balobi catholique ezali siège oyo tovandaka mpo tozela kokota na lifelo. Basango mpe kuna batombo. Tala kapashi. Tata azoloba nini mpo na likambo oyo? Tata atalaki yango. Denis Lessi mpe alobi miziki ya bato oyo nyonso ebetaka. Ye azela nanu. Yebisa azela nanu. Nasilisa ye mpe nakozongela ye. Nakozongela ye. Natali ye mingi. Epai ya tata. Vraiment. Tata mpe atali ye mingi. Bolobi nini kuna epai ya tata mpona makambo na ye? Makambo oyo nyonso ezoleka. Déjà, église ezali esika oyo elakisaka bato nzela mpo bazwa lobiko, mpo bamona mpe barumela na bokonzi ya tata. Église ezali esika te bokoya koloba makambo lokola bato ya mokili. Tala, soki ezali na eloko esengeli na église kosala, ezali kolakisa bato kaka nzela ya tata. Kutu naloba mpe vérité, yaya tika na ye mpe église te. Église nini yaya alobaki natikeli bino église oyo? Motema. Tala, boyeba nini bozali kosala. Vraiment. Boyeba banani bozali. Tala, polémique ebonga na Wenge. C'est ça. Polémique ebonga na Wenge ya bino te. Nani oyo tata alobaki na ye, ba oyo wana bakomona nga, ba oyo wana bakomona nga te, azali te. Pe soki oyoki likambo balobi mpo na yo to mpo na église na yo, kowelela te, koya mpe koganga. Bozala na lolenge nini ya kosolola. Bozala na lolenge, nayebi eloko ezosala bongo. Internet. Ntango ezalaki te makambo oyo omona yango? Jamais. Omona yango déjà? Jamais, jamais. Internet eza église te. Internet eza nango église te. Internet ezali esika te oyo bino bolakisa makambo oyo bokoki kolakisa bato te. Vraiment. Bosala base na liloba ya tata. Sala base na liloba ya tata. Vraiment. Soki oteyaka malamu, continue koteya malamu. Kosambisa songolo te, kosambisa mpakala te. Tala, ematinga yi déjà. Tala ndenge ematinga. Nabimisa. Kobimisa te. Nabimisa. Kobimisa te. Kobimisa te mwana tata. Leki ya ya ya. Otie tembo moni yango. Kobimisa te bongo siko pasteur Denis Lessi. Lessi. Ndise, eh? Lessi. Na libota na yo kaka yo moto ozosala boye. Roger namoni ye na biloko wana te. Rosa namoni ye nango te. Tya nanu na se. Tya nanu na se. Kobetisa bana ya tata mingi mabaku te. Yaka kosala analyse ya makomi. Toboyi te ozali mutu, kasi ezali na makambo mosusu okoki koloba, mosusu mpe okoki koloba te. Limbisa. Oki limbisa mpenza, nalobi na olimbisa. Tala nalandaki alobi nabeta nani boye, natondisa boye, nasala boye na ezalaki mpo na lokumu ya yo to ya tata? Abi ya ye. Te. Soki ya ye, seki atika na ye. To soki ezali kaka ya ye, asala lisusu ata na municipal ya Bandal. Te, ya lobi bata nyonso elekaka, nyonso elekaka. Te, liloba ya tata elekaka te. Liloba ya tata moto akosa yo te. Elekaka te. Ngonga ezalaki Touareg. Lelo Touareg ezali Eleki. Est-ce qu'ils ont régné? Te. Tango Gato Bivens azoyemba, azosala succès. Tango Balwambo Makiadi, bato nyonso oyo basalaki succès tango wana. Est-ce que bazali kaka lelo? Baza te. Kasi liloba ya tata oyo ezalaki tango wana, lelo eza to eza te. Eza ti sikoyo. Boni boye. Boni boye nabendi yo matoi. Lesi. Lesi. Lesi nabengi yo mbala boni. Misatu. Nabengi yo mbala boni. Misatu. Kolinga nabengi yo mbala minei te. Surtout sinon te chambre. Naboyi na ngai. Kanda na ngai ezalaka mabe. 12 no ezalaka mabe. Yeba oyo ozali koloba. Image oteka ezala ya tata. Kolinga komikomisa américain te mpo eh, yo na lobaka anglais mpe lobaka mpe anglais oyo te bafrançais kutu basali ya tata na oyo ya bafrançais lobaka français. Tala bato na bato bazali na lolingi na bango. Soki américain aza liboso ya cher azoteya na piercing na lox culture na bango, bango kuna malili ezalaka mingi, babangaka mingi kodoka. Bongo ezali malamu te. Nabendi yo vraiment matoi. Ezali mbala liboso nalobeli yo. Linga mpe ezala ya suka. Mais eleki ya yaya mangomba mpe ezobunga mingi mpo eza na bato misusu bandimi mosusu bazobetela makambo ya bongo maboko, babi ezoloba se bosolo, akonte koloba se bosolo, abanga motu te. Kasi mingi bazali lisusu kokoka kososola te. Misusu bango wana bandimi. Misusu nde bango wana bazosepela na dadi na bango. Oh dadi na ngai, oh dadi na nga, eh dadi alie te, eh dadi, dadi. Esengeli kolengela dadi. Kasi eza na badadi mosusu soki omoni abungi, ah. Bokai mosika. En quarantaine. Bobikisi. Tala, nalobi yango na pasi. Nalobi yango na kanda. Si, si. Boyaka na media boloba pasi ya Congolais. Bobimisa Congolais na libungi oyo azali nango. Bozolobela Congolais te, mingi babungi culture na bango, na kolia, na elateli na bango, na koloba na bango. Mingi balingi baloba kaka minoko ya bapaya. Mingi balingi balata kaka lokola bapaya. Mingi balingi basambela kaka lokola bapaya. Wana bozolobela te. Soki ezali ya koloba mpo na intérêt na yo, yo wana oye ogangi olobi, olobi botya yango mpe kuna na internet te, bongo te, bongo te, naboyi. Naboyi bongo te. Yango wana te nde rôle na bino. Rôle na bino ezali kozala esika moko. Bino bolobaka na kombo ya nani? Bokabwani oyo euti wapi? C'est ça. Bozosambela bana ya bato na kombo ya nani? Soki mpenza ezali na kombo ya tata, botika biloko wana ezanga ntina ya pamba pamba. Internet ekosa bino te. Bozela. Osala bango nini? Bozela nanu. Bozela. Ntango nalobi bozela, nazolakisa mosapi, hein? Surtout yo. Oh, wapi? Yo moto ozomimona, yo nazoloba na yo. Eh, ye koma komona ondire ye moto asimbelaka tata sacoche. Eh. Oyebi ye mpe aza na orgueil. Bongo te, bongo te, botika. Boteya liloba ya tata, bosuka kaka wana na liloba ya tata. Soki ekomi mpo na bino, bozongisi bato na makomi, oyo balobi. Mais touchez pas mes oins. Mobikisi, yo ozalaka na lingomba te, hein? Lingomba? Lingomba ezali motema ya moto. Si, si. Mpe mpo oyeba moto oyo abondelaka. Kozela takanga miso abimisa maloba ebelebele. Kozela na okutu yango te. Vraiment. Tala bizaleli na ye. Tala bizaleli na ye. Toboyi te, bozali bato. Bokoki kosala makambo nyonso bato basalaka. Kasi boyeba, bino bozali wana mpona kosunga milimo ebele ekende epai ya tata. Vraiment. Nafingi te, nazali koloba bosolo. Ngai nazali lokola te moto mosusu aye aloba oyo azali mabe to oyo azali boye te, bongo te. Vraiment. Mobikisi azali bongo te. Mobikisi azali kokabola te. Nayaka, yo mona nga déjà na déclara moko na zomi. Jamais. Batiela bango Misolo ya tata, misolo ya tata ebongi nani azwa yango? Oyo bazomona nani? Yo. Batiela bango na M-Pesa. Tala. Batinda bango na Orange Money. Bozela. Nakopesa kaka ba numéro. Baviraka yango mbala moko kuna. Bino bobondelaka kaka ya pamba. Baotika, baokoka te. Bango ata confinement, balobaka ba Oyo akotika. Totyaka mabonza na live. Yoka nayebiso eloko moko. Yoka. Nazoyoka. Na yo moto ozali kotala ngai, yoka malamu. Soki yaya na ngai andimaki kokaba bomoi na ye, ezalaki mpo na libumu ya motu moko te. Ezalaki te mpo moko aloba ngai naleki mosusu. Yaya akabaki bomoi na ye mpo na mokili mobimba, mpo na kobikisa milimo ya bato. Bino mpe bosalaka bongo, bino mpe bosalaka bongo. Pese bakoyoka yo mobikisi. Kasi soki bayoki te, bakobanda koteya bakiti na bango ya pamba. E, yokanisi bato bayaka kovanda wana, ata mingi bakoma koluka kozala bafanatike. Bafanatike makasi na lingomba. Mabe. Bongo mabe. Boteya liloba ya tata. C'est ça. Boteya nde mosala na bino, eza liloba ya tata. Eloko mosusu te. Kaniaka pe te. Eloko mosusu te. Basi pe te. Liloba ya tata. Te. Bazali bato wana, wana nakoteli bango, bazali bato. Kuzu mpe. Wana bazali bato. Kuzu mpe. Oh, tala, soki ozali na nsuni mai makila, soki esengeli nyakuta nyakuta. Ah. Oh. Oh, wana okoteli bango wana mpe mabe. Bongo soki olie ngulu, mabe wapi? Na kapela. Soki olie ngulu na kapela, mabe wapi? Soki olie mbisino na shaba, mabe wapi? Oh, kapashi. Mobikisi, naye naloba eloko moko, naye naloba eloko moko mpo na ndenge bamatanga ekomi mikolo oyo, mpo topemi mwa mokie. Okoloba nini? Système oyo ekomi ye kaka, toleli te. Naleli yango. Ah. Ngai mpenza nasepeli nango. Mpo ya nini? Matanga ekomaki esika ya kosala milulu. Ya soloko. Mingi bazeli baninga oyo bazali na bokono, balia pau bango, baya kolakisa bayoji ya mamoto na bango. C'est ça. Bamona basi na mibali na bango ya kala. Matanga ekomaki esika ya lisano, nzoka bongo te. Oyo akufi, ye mpe azalaki lokola yo. Si, si. Moto akokima liwa azali te. Ata oboyi kokufa na maboko ya bato, ya yo moko ezali. Si, si. Yango wana esengeli kozalaka na botosi na bawei. Mpe ekomaki na dépense koleka ata mabala mingi. E basali bien, basali bien. Misusu ezalaki okomona na matanga azolela yo, olobi aza mpenza na mawa, nzoka azwi nanu mbongo akotya ata na morgue te. C'est ça. Aolela triple. Azolela, azolela nanu ndeko akufi, azolela mbao, tala, mbao. Makasi. Nayebisaka yo, Cynthia Kapashi, mbao ya mboka oyo, soki oza esprit te, okobeta mbanda matolo. Omidiembika. O grand prêtre, mwasi akoki kokabola biso te. Nde eza wana, nazoluka kaka eloko mwa moke ya moke nde ekotaka na liso. Comme baya ya kini, tala, bayebi koloba. Makasi. E, akopanga yo, opesi ye nyonso, oleki bango, naleki bango banani? Yo nde o soki ngai nde bango mpe bazali bango nde. Mobikisi, nayebi ke ozokende mpo parcours ya koteya eza baplace ebele. Mais na continue na te, nazali na séminaire moko nazobongisa na paka juma na mopono. Okota kuna trop, eh? Mopono wana, fo bayoka ngai. Oh. Elengi ya tata bateki yango na talo mingi, mabe mabe. Bakitisa. Ah, baloko mpe fo bakitisa to nde? Te, baloko nde balembisa. Balembisa, eh? Baloko. Oh! Basambwisa yo. Entraînement bamoni, moke, yoka reine ebele mpe mingi bakóma ya bafaux système. Ya ndeni 3 bord, 4 bord. Akolia ngulu no, akomela ya yo moko. Na suka. Ekokoma oyo akoseli calendrier na ye makambo. Oh, tika boye. Oyo ezali faux date. Tata na ngai akufa na date oyo, date oyo nabungisa bandeko na ngai. Soki tembe, tala nde na encercle yango. Baza na stratégie, eh? Tika. Wera kotelema te. Stratégie ya baloko, wera telema te. Encercla. Eh. Batambola na ya moke. Akozela mpenza oliesi ye, eh. omelisi ye, soki oyebisi ye kaka ah, tobeta tour. Nazali na posa nabongisi ata suki o te lelo nasalaki eloko te mpenza eh. Yango nini natika suki boye lelo ata elamba na ngai nalingaka babongisa te eh. Mpo ezali faux date mpo na ngai ah. Akolakisa mpe calendrier na moke encercle bamartyr bakufela O etala neti oyo vraiment mokolo Lumumba akufa yo bongisa nga suki estce molimo ya Lumumba ekosepela o lelo Kasavubu moto akufa ah. Yo olingi obongisa nga suku suki estce mpenza Kasavubu molimo ne ekozala na kimia? Tika boye. Mingi kutu bakosi eh. Na nkombo ya Kimbangu. Baketi na Kimbangu eh, yebi bango te eh. Ota Kimbangu lelo mpenza ezalaki mokolo Kimbangu akendaki prison wana ya Lubumbashi oyo abetaki 30 ans. Nakondima te mpenza Kimbangu azosouffrir kuna na boloko, yo obongisanga soki tala bastratégie ya baloko. Okobebisa mai ya nkamba. Baboyi na bango eh. Lia mbongo ya motu oyo olingi. Ebo bapro. Bapro. Babwaka na date te, babwaka na date te. Bango de ye mosika kuna, yo mosika. Ah. Me bayaka misu mpe bayaka te. Kasi ntango aye eh. Ntango aye aye kozwa des comptes final Tika boye. Ya bawestern ya babiloko nyonso oyo ozwa yaya niakutaka otika nzete moko eleka te eh. Komipesa na crème te, nalia crème ebakisaka makasi moko te. Tika boye. Linga olia eloko soki otya yango na monoko obebisi elongi. Ndeti nani mekana. Tala Kapashi, tika namoni makambo ebele ngai. Ah, nase mokili oyo. Namoni ebele. Tika boye. Namoni ebele. Bobikisi naoke kolibere yo mpo osala bato ebele mpo okangola sikoyo na bafamille oyo ezopanzana na baamitié oyo ezowumela lisusu te. Okoloba nini mpo na bango mitema oyo ezobomba lisusu basecret ya baninga te, bopanzani ekomi makasi, okoloba nini mpo na bango mpo tosukisa? Ya liboso ezali nanu motu ye moko. Moninga na yo koleka baninga nyonso ezali motema na yo. Nyonso eza ya koloba te. Ntango oyo olobi e kuna nga nauti kosigne bapesi ngai 10 matoi oyo eyoki yokanisi motema nango esepeli. Jamais. Mosusu aseki na elongi kasi na motema alie face lokola dansi ya Fally Ipupa anyongeli yo. Akomi na babulu ebele, akomi koloba nasala ndenge nini mpo azwa lisusu 10 wana te mbala ya nsima. Kasi mpo botambola malamu, mpo bokabwanaka te, boyebaka nini ya koloba na nini ya koloba te. Mingi mpe esengeli na bino koteka monoko, bosomba matoi ebele. Wana ezali kaka lisese. Tika boye. Nateki monoko, nasombi matoi ebele. Yoka mingi, loba moke. Mpo na nini olingi kaka oloba soki oza na baninga? Mpo na nini kaka ezalaka yo? Mpo na nini kaka yo baninga bavanda yo koma ondire yo professeur, bango baélève, yo kaka nde bango te? Yoka ezalaka boye, basala te bongo te. Kasi kokabwana ezali mpenza ya tata na nga. Ah. Eh. Glory be to God. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha Omega. Alpha E. Alpha Omega. We were born in the east and west. We will die in the east and west. Everything is east and west. Everything is east and west. Every year, east and west. Every day, east and west. Every week, east and west. Every month, east and west. Every year, east and west. We thank you for your love. upon our life every day. You send your sun and your rain on the good and bad because of your love. You are Alpha and Omega. You are the first and last. You are the beginning and the end. Be glorified. Okabwani tuna lota Tuna lota. Kokabwana mosusu ezali mpenza ya tata. Tata alobi mpena ke bokomi bokabwana. Akoki kopambola kapashi te. Soki aza na mobikisi. Te ayebi ke ntango nakopambola ye mobikisi akoni akuta te ngai ngai nazalaka na motema wana te. Ngai nalingaka bato nyonso bazala malamu. Ngai nalingaka bato nyonso bavanda na kimia na se ya mokili oyo. Vraiment. Pe souci ya tata ezalaka kaka moko. Bato nyonso basuka na se makolo na ye. Na miyibi. Na oyo bazoyiba bato. Na ba oyo bazo tala. Eza na bato mosusu. Mitoki ya bato bakomisa ngo vino na bango ya komela. Makasi tolembi bango. Lobela bango na mobikisi. Tala. Miyibi. Oyebi esika batekaka vino te. Mitoki ya baninga nde omoni ya komela. Osalisi baninga mosala ya makasi. Mingi bazongi ne moro na ndaku. Somo. Mingi pota libumu ekeye ezongi. Mingi nzoto ebeli. Na suka nango eloko te. Suka nango yo nde odumi yango. Tama tama. Eh, mobiki. Tala mutu. Ofingi. Nazalaka bongo. Soki moto azosala makambo elengi te nalobaka. Tala mwindu. Tala ye kuna pembe nyama. Nazobaka bato nyonso ekoki mpe kozwa ye. Na oyo ayibaki yo chaîne. Surtout ye mpenza kutu. Yo mpenza. Ndo baya ye mpenza. Atosali bolamu ndenge nini? Okomonaka no bokonzi ya tata te. Nasala yo nini? Nasala yo nini oduma nga chaîne na nga boye chaîne na nga na babone na nga nasala yo nini? Somo. Tala na babone na nga ozwi. Biloko nyonso ozwi mpona nini? Mpona nini? Mpona nini? E boso alobi azongiselo kasi. O récupérer. Te nalongola déjà kuna nakoma na nga na Mobikisi officiel TV na YouTube. Bakende kuna hein? Bakende kuna bango nyonso. Kuna ezali esika nazobongisela bango biloko ya ngelingeli. Mobi Prod pe yango eyi déjà. Eh, pour la production hein. Mobi Prod. Eza neni? Ozali na posa ya promotion. Ozali na posa ya spot publicitaire. Ozali na posa ya nini yaka. Mobi Prod ezali wana. Bako servir yo penza na goût na yo. Tika boye. Et tuna bato ya cashback hein. Bakoyebisa yo. Basepeli na Mobi Prod. Eh. Tala tuna bango, tuna bango. Professionnalisme. Kuna tozosala mpona souci client sepila. Siko bao balimba mona yo mo bosa nde. Babe na numéro. Na numéro nango ochaka wana. Na numéro wana ochaka. Bao balingi ba produire yo, bao balingi mo ba produire. Babenga, balingi ba promotion, babenga. Balingi ba ya ba mona yo. Baya babenga. Balingi ba mona bilangi ya lola. Baya, baya, baya. Balingi surtout. Baya. Baya. Nabengi bino lokola Adolphe Dominguez. Nabengi bino nyonso boya. Nabengi bango nyonso baya. Otala pe banzembo mokili. Tala. Tata. Tata Mobich. C'est que yo na Denis ndenge moko. Na ndenge nini? Ye pa bifo ozala clair. Ngai nalobi nalobi mabe nani. Soko oyebi oyebaka Denis. Nalobi. Soko oyebi Tata Mobich. Bapekisi moto ayeba moto te. Koyemba nde koyoka nde te. Te okoyoka pe okoyemba oza moto. Bosco yo moni mabe nini po alobi na PV. Ezali na maloba mosusu okoki koloba te lokola mosali ya tata. OK. Maloba mosusu okoki koloba te. Eh ngai ngai naza mwana tata. Yo koloba. Ngai naza ya droit, ngai naza lokola héritier na maison mère. Yo ozwaka nga nani? Omona clip. Ozwaka nga nani? Ngo ozwaka nga nani? Clip nani? Ya wata ya sikota. Ah kitoko. Mi ange mi démon. Kitoko. Na nzembo wana azolela na minoko nyonso, aleli na Chiluba, aleli na Swahili, ah te kitoko. Aleli na Kimongo. Otali pe ya Sankara. Mon premier amour. Nathalie yango, de Kunta. Yo ton premier amour nani na matete. Bolingo ya mobikisa liboso. Mosala. Yo place okimi. Mosala. Yebisango kocha nani? Yo moko oyebi. Okotya nani? Yo moko oyebi. Tala. Tala, akoya kokanisa ye pamba. Eh, ye wana ko? Te, ye te. Mosala. Mosala. Eh, bolingo na ngai liboso. Nalingaka ye koleka biloko nyonso. Na perruque. Deuxième. Mpe nalula Congo na bino, hein. Ah. Eh, tala. Ngai Ah, ça va, hein? Nalinga Congo koleka biloko nyonso. Nazalaka soki ezomarche te, nga motema nange ezalaka na kimia te. Kote kuna omona baartiste bazoniokwama, surtout bango nayokelaka bango mawa chaque jour. Surtout bino. Bazalaka nga, bis bango banani? Bino baartiste. Ngai, ngai naza artiste, yo moni, Oza nani? yo moni nga artiste. Oza nani? Ngai nazali mobikisi, mwana ya tata leki ya yaya mokili ya biso. Nazali politicien, nazali mwana ya tata, nazali, ngai nazali nyonso. Ndeki ya Fachi. Eh? Beton. Nani asala ye? Nani asala? Nani nani akomisa ye esika aza wana? Yo, ah, yo. Tata. Ok. Ba idée nyonso azosalela, yokanisi eza ba idée ya nani? Ah. Yebisange, yokanisi eza ba idée ya nani? Ya tata ko? Tata moto atya ye. Ntango mosusu okokanisa eza ba idée ya tata na ye te, ya tata na nga. Eza idée ya tata na nga. Ah. Toboyi te, biso nyonso toyebi. Akolaki na ndako oyo, ata azobeta bile politiki kuna. Ata azolia politiki, ata azotanga politiki. Kasi ba idée nyonso ya tata na ngai. Ok. Ata ye nyonso akri wana, eza idée ya tata na nga. Ah. Nani, nani, nani aza na idée malamu bongo soki tata te ya kosangisa bato? Mais misusu bazoboya kosangana. Namonaki misusu bakoti, misusu babimi. Babimi mpo na nini? Nazoyeba te, tuna tata. Soki mpenza bakotaki mpo na kosangana. Mpo na kosangana, mpo na bolingo ya Congo. Tala, bolinga Congo koleka ba parti politique na bino, boyoki? Si, si. Bolinga Congo koleka ba autorité morale na bino. Si, si. Mpo na nini yango bino mpe misusu nalobela nanu? Mpo na nini yango? Yo ye, ngai nalingi bopesa ngai mbanzalemba. E, na milimo mbanzalemba ekoma ya yo. O ngai mpo na vanda bien na eloko oyo, mpo makanisi oyo ngai na se sentir naza mpenza à l'aise, bokabela nga bandalungwa. E, te, bongo te. Te, bongo te. Bongo te. Bosala mpona ba Congolais, bosala mpona Congo. Si, si. E, boza ba millionnaire, boza ba milliardaire. Bino na bana na bino na mabota na bino. Tala Congolais. Tala ndenge Congolais alelaka ntango nyonso. Somo. Congolais azolia biloko oyo bino misusu bozobwaka na sanga bile nzoka te. Vraiment. Ah, boni ko? Boni boye. Boni, boni. Boni. Olingi koloba nini? Yo oza Congolais koleka ba Congolais nyonso? C'est ça. Na nini yango? C'est ça. Na nini yango? Bozoloba makambo mosusu, bozosala makambo mosusu. Makasi. Wana biloko na bango ti. Bokobanda koloba na bato nyonso kaka na lingala. Na, toyoka. Oyebi kiyanzi, loba Na kiyanzi. linga. Oyebi swahili, lobaka swahili. Na ba français makasi makasi bozoloba ntango mosusu ezoleka bato. Tozoyoka te. Te, bongo te. O extravagance de parcolas de non, yango te. Yango te. Mobikisi. Toko- Te, tika na loba, tika na loba. Tolo, tala mpona Congo loba. Ah. Mpona Congo loba. Epesa okanda, hein? Oh, boniko, ekopesa nini esengo? Vraiment. Vraiment. Tala, Congolais, yo pe mosusu, yo pe Mosusu pe mosusu, ye. yo, yo pe nde mosusu. Yo kaka nde ozoniokwama. Yo kaka nde ozolela, e tala baninga, e mboka baninga. Oza moto ya liboso ya kotya bosoto epa na yo. Makasi. Yo lingi nani aka kokombola liboso na yo? Gouvernement. Gentiny Mbaka. E olingi nani atya bopeto soki yo moko te? Misu mpe balongoli bosali ntango batiki yango kaka wana. Na maloba na bino, boloki deja ekolo na bino, e mboka oyo ekobonga te. Longwa. Loba nde yo okobonga te, Congo ekobonga. Vraiment. Bozala ba pessimiste te, ba ilo poto baloba. Bozala ba optimiste, bato oyo bakondima. Congo ekobongwa, ekobonga, ekotombwama. Ekoleka bamboka nyonso ya mokili. Tala. Na biloko nyonso Congo eza nango. Yo lobi ebonga te. C'est ça. Bachombo boza nango, bazosala yango wapi? Na matière na biso, ah. Tala. Bozali nde komiyeba te bino misusu. Bozolinga, botika mboka na bino, bokende pa bato mosusu. Papa ya. Avandi pa lobi, atie lokolo likolo ya moninga. Ngai na kini, ah, nakosala te. Nga nakosala kaka na poto. Okoyeba. Échafaudage okosala na yo eza mabe te, me banda kosala nanu awa. Oyo okosala kuna, sala yango awa. Mosusu akoloba ah, alongwa kuna, makambo nini azoloba, ndenge bakofuta awa, eske eza ndenge bafutaka kuna? Sala, azwa nanu experience. Mokolo bakomona yo ozali na experience, yo kokoma moto akoloba te awa nalingi bofuta nga boye. Si si. Congolais. Vraiment. Kasi kobosana te kozala na espoir. Zala na espoir. Pamba te ozali nzete, ozali lokola nzete oyo ebungisi makasa na elanga. Zala kaka na espoir. Mvula ekonoka, yo kobota makasa sika na bambuma ebele. Wana nalobi kaka na lisese. Boniko, tala ngai naokaka kanda makasi. Bozela nanu napesa, napesa nanu bino chan oyo. Napesi bino kan, napesi bino coupe du monde. Olobi nini mpona masasi oyo aegalise? Masasi. Omonaki bi wana? Tala, nazalaki na basere. Ntango ekoti, nakokaki te na versele moko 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 mbongo na konti na ye. Ndoki. Ekomi ebele, balobi ye mobikisi yango ekomi. Masasi apesi ngai esengo. Varan buka bango lokolo. Tala Mbemba azobongisa, azosiebisa lokolo ni Chancel, bongisa lokolo. Messi wana akokota ndako. Tokomi na suka. Tika Cristiano Bokasa. Bokasa somo. Jonathan Bolingi, kuna esika ozali, ekota. Bino bozali kosala fierté ya bacongolais mpe ya Congo. Dieu merci Mbokani. Tala yo kutu vanda vanda lisusu, tala babi ebele atiaka lembaka te, bongo bongo nde bongo. Mais mpona baléopard, batika kopesa bitu mpe tension. Te, léopard, bolinga bango, bosoutenir bango. Kasi na likayabu na bino na poche, ngonga ekoyela, okoyeba te. Ngonga ekoyela, okoyeba te. Okoyeba te. Eh, tala, okoya koyina ibenge pamba. Oui, allô, c'est Congolese Progress. Bienvenue chez Congolese Progress. Nous sommes une agence de sous-traitance et de prestations de services. Toza wana mpona kosunga to mpe koaider bandeko nyonso to baza na badifficulté, quel que soit na poto to mpe awa na Afrique. Congolese Progress met à votre disposition les agents qualifiés, compétents pour vous servir et vous satisfaire à vos besoins. Fini le recrutement hors normes et insatisfaisant de vos prestataires de services. Congolese Progress recrute, forme et met à votre disposition un personnel de qualité spécialisé dans le domaine de votre choix. Assistant, comptable, auditeur, informaticien, jardinier, électricien, menuisier, interprète, agent de sécurité, femme de ménage, femme de chambre, ouvrier journalier, serveur, répétiteur, mécanicien, chauffeur, nounou, constructeur et toute forme de main-d'œuvre. Congolese Progress dispose pour vous également un service impeccable de dératisation, de désinsectification, nettoyage, désinfection et déménagement. Baappartement na yo, oza vraiment na immeuble na yo, olingi mbongo ekendaka na poto, oza na besoin ya baconstruction na yo esila, oza na diaspora, bato baza na Kinshasa, Congolese Progress eza mpona bino, eza mpona bana ya Kinshasa. Mwana ya Kinshasa oyo awuti na mikili ya poto aye koinvestir, aye koinvestir na Kinshasa mpona kofacilite diaspora na Kinshasa. Et puis toza na Londres. Service nyonso bokokuta na Kinshasa, même service okokuta na Londres. Nous sommes situés de l'avenue Colonel Lukusa dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Vous servir, c'est notre souci. Congolese Progress, le travail à votre portée. Basika na yo Babi ezali azala kaka. Ndembo ezali ndembo. Babi azalaka kaka. Ngai nakopesa bango shano. Ah, pesa bango. Nalobi yango awa. Esala bango. Soki bomoni leopard na bino azwi chan, seke ngai. Esala bango. Soki alongwe eh. Wana yo te. Wana ngai te. Wana nani? Moto akoche bango. Nani? Bokotuna miayo. Bokotuna Ibenge. Mpe bokotuna Dauda. Isama mpeko. Ika mpiko. Corona wana ezali nango eloko te. Ngai namoni yango mpe ezali 12. On dirait 12. Ya CAF. Ezali 12. Ya 12. Ya 12 makasi. Oh. Isama yambo akende na yamba na kina ye. Ah, ah. Oh. Kapashi. Wana mwa eloko te ya kotika. Nakosolaki kaka mbala mibale mais ezalaki nango kaka naliaki nguba mingi. Tokomi na suka bobikisi basalutation na banani. Merci pour la passage na. Na bana ya Turquie nyonso. Tala neti Turquie. Turquie ezali kolatisa Congo. Okay. Turquie ezali kolatisa mokili mobimba. Kasi bana nyonso ya Turquie napesi bino bambote kala mingi te bokozala na mobikisi wana. Zwa idée. Bogali Bongongo, Yannick Longomba, Kuramanto, pompage ya cerveau, bienvenue Finduelo, molatisi ya mokili mobimba, nani lisusu kuna na Turquie, Patrick Mulumba, R9, moninga ya nani? Non, Fuji. Te. Gaspard Beyoko, Patrick Mulumba, Mobali Kitoko, Tata Pambola bino nyonso bana Turquie, Yahweh Mabanza, Bambote ebele kuna na Turquie, Fifi Miel, Bambote na yo ebele. Okoni, wana kaka Turquie. Wana kaka Turquie. Naza na bango ata sambo. Na ye sikoyo na France. Place makambo evandi. Wangler Miller. Esika oyo batalaka Cynthia Kapashi makasi koleka. Somo. Bana ya Panama. Esika Zenith de Paris ezalaka. Somo. Esika ba Bercy ezalaka. Espace nga na otobeta. Kasiti. Na Bercy 2021. 2021 awa ngai na Cynthia Kapashi. Spectacle na Bercy. Moto te na kati. Moto te caméra te. Biso mibale kaka, biso moko bato tozotala, biso moko bato tozotala, ekozala spectacle ya kitoko. Bana ya Paris nyonso, Wangler Miller, manager international, napesi yo bambote, Christy Ebonda deux fois prêtre, pona nini te na yo, Blondie Ebonda. Bambote na yo yango yo. Brigitte Mawila, napesi yo bambote kuna na France. Napesa lisusu nani? Ah, tala. Abenga. Te. Baba tika. Nalinga ina tika mais na repêcher kaka. Nani? Na repêcher aleli mingi. Nani? Alobi nanga mobikisi na moni omana Cynthia Kapashi. Eh, awa ezalaka nde boye? Miroir. Namoni yo na Cynthia Kapashi mobikisi. Otindiki te ndenge nini bako te na bombi yo lelo lisusu. Nayokaki ya, mais na bombi yo. Ok, 12. Na bombi yo. Na Belgique. Napesi mbote. Na nanu awina, na bana na ye nyonso. Tata pambola bino. Bona Kinshasa. Te naza kaka na Belgique. Pamela Miranda. Miranda ya ba Pamela. Sponsor officiel ya Mobikisi. Tika boy. Pona nini te na Jean-Louis Machuda, mobali ya Mama Lori, Diadiaku oyo babengi na lopoto Manzele. Napesi na association na bino nyonso mbote, rue ya Lisungi, association oyo ezali kosunga, oyo ezali kosalisa bino nyonso, bambote na bino yango oyo. Bato nyonso ya association ya rue ya Lisungi, napesi bino bambote. Napesi mbote na Luti Nkole, moninga ya Pamela Miranda. Tania Mbongo, Mbongo ya Batania. Mama Ngani, iya bene. Motema mobali na ye. Yo pe bambote. Na isusu. Bakosila te. Aidi Pizo. Artiste. Bambote yango. Tala azoloba na nga na chite na mokili ya tata na nga. Moni ba réalisateur mosusu, eh. Otala kano ya ba TV5 te, eh. Yo moni ya ba TV5 batiaka na chite mpo na nini? Pine eza te, na kochite na nini? Na nyongeli yo. Nde oza moke bongo yo okotikala kaka moke. Ata otie foin, ata omeli yango, yo okozala kaka bongo. Etala azotyanga boye. Wana dansa nani ya liyanza? Boye nini na chite na sika? Na Canada, na Canada nabwaki kutu te. José Nondomi l'esprit. Na États-Unis. Gucci Mall. Moto alatisaka États-Unis, Canada. Tata azali kopesa ye licence alatisa mokili mobimba. Gucci Mall. Tika boye. Gucci Mall. Latisa États-Unis, Canada. Moto alatisa Donald Trump ye. Ye moto alatisa Barack Obama. Joe Biden mpe azosenga akoma kolatisa ye. Kasi ngai lokola manager nini nalobi azela nani? Yo nzamba kaka na sandale. Tala, oyo ezali titaweli. Kozwa ngo lokola biloko na mino wana te Cynthia. Yo otantaka nga trop hein. Mokolo ezali na kobimisa nga papier tokatani. Merci hein. C'était là mon Yo yo sala des annonces na nga na compte mbongo ekotaki lelo ya mabonza. Oh, tika eh mobiki sala mbongo eh. Eh. Tala bandimi suka na kop. Ah. Eh. Soki oza na bandimi bango baleki kutu moto azoteka gezu. Tika oyebi gezu? Wolo. Marceline Mambu. Mama, mama gezu. Ngai mpe nakotisaka motata lokola yo. Yango bozopota na bakatolike na baprotestant mpo bamotata. Te, tika wana wana nazonyongela yango. Tika nanu. Motata yango badimi na bofrande. Navanda nanu na bloc. Natala mokili ya tata nde ezoleka. Tala. Na baloko. Baloko te. Bakobenda. Bako bavimbisa. Baloko bakobenda. Mbongo ya nyongo bolanda te baloko. Eza nango mbongo ya nyongo. Eza tobengaka mobikisi okontake pasi nzaka pasi. Yaka libota na ngelela oyeba lelanga te. Balelelanga wapi? Wapi esika balele? Oh yaka yaka mateya no ekotaki yaka te. Eh nabonanga. Lelo data bien yaka. Lelo calendrier eza bien naboyi. Nakufela mutu te na libota to na ekolo nabonanga. Merci en Tata apambola bato nyonso. Bye, bobenga bobikisi, bo s'abonner massivement. Bye. Si l'on réunit confort, ambiance musicale appréciable et bon cocktail, cela débouche obligatoirement sur un bon cadre. Sleep Lodge vient à répondre à vos attentes. Avec un flat hôtel répondant aux standards internationaux, lounge bar chic avec un cocktail subtil, boîte de nuit branchée, disponible pour vous de vendredi à dimanche. Cliff Lodge vous offre également un restaurant avec un large éventail de cuisines du monde à choisir, des plats exquis. Venez déguster une cuisine raffinée dans un cadre unique. Retrouvez-nous au numéro 6C de l'avenue Ngouya, chaussée Lumumba, 12e rue, limité résidentielle. Pour tout contact, appelez-nous au 089 65 0 0 15. Capage TV. Capage TV.